mode Nasana et boutique Likison Pemba Selema au révolution. Oh mama Mama Beto bana modela tumena. Oh mama Mama Beto bana modela tumena. Oh mama buga mwali bana bali kitela tela kumbondo. Mama buga mwali bana bali kitela tela kumbondo. Mama Beto bana modela tumena. Oh mama Beto bana modela tumena. Maison de M Production, des festes à meubles, Elengi ya Ghetto, avenue Matengi 193. Aya. Mama yo beri kwene. Beri kwene. Matengi 193. Aya. Mama yo beri kwene. Beri kwene. Mais vous avez dit que tout quand même. Moi, je ne sais pas si vous avez ma voisine, vous avez mis tout il n'y a pas de basi. Aussi, le terminé, vous avez dit que mais basi qui tout, mais vous avez besoin d'un poka. Eh, mon quoi bon, moi, mi taba. Eh, mon quoi bon, moi, mi mutu. Ngabite, moi, oh, tout à fait comme on a bino. Parce que t'as ya comme on a bino. Et ça, c'est le lengo. Na yeda ngo. Na li bomate. Yo mo ko yedi. Michel Bandate. E bon so Michel Libana ngata. So Michel Libana, Michel no sangani. Nga kutu ndenge na sanga na tata na bino ngana boti bino te. Ona pe na jeune. Ko ni ngana za kitisa. Avec joie et respect. Veuillez quoi sous-sauter. Na bitin, le quoi na za na retard, le quoi na nani. C'est les bagata zo zela na kene ko zo eto kende. Na bi le quoi na za na retard, na zui ko ngaka na dendo, na sombi. Papa les moko tikelo moko. O le bini. Bongo na dendo. Non, on l'a mis na hote. Oh. Depuis quand on a déjà na lia dendo. Na lia dendo kana tiki mbongo na ngolambela nga biloko pour la campagne. On finit papa, on finit mon père. Et pas quand on finit papa. Ah, t'as les locaux au soupe. Point mais le Christ est mon nez Tony. Mais papa. A fini papa ni. Eh, maman! Nini kuna si? Mama! Nini? Nini? Bango. Wai bango. Wai bango, bien sanga. Wai bango. Baza wapi? Bango yeyo. Ngala ba bino. Bakimia. Bakei. Tena est-ce que bike fuwa na zama salipa? Sur la ministre là longa makona ngana ke pas mobile na e. On va ça, OK ça. Mais non, OK parce que oser on oui. C'est quoi ça? C'est quoi ça? C'est quoi ça? Je sais Keba. Keba. Nani qu'est-ce que la ligne na kena yo? Nani mita? Frère. Bon micro. Azamo tabaki simba mususu sa reye. Na mona ke pe clarté. Abo ya yoke na losambo esika njama zo kitisa mapa mori. Et puis la kedo. Kenda li tako kama na ko se pe. Papa. Yo so pas fini bino. Pas fini bino. Abako famille na boza pauvre. Ngana zo sunga bino, ngam zo la musa bino. Olingo sakana ngai. Ye Johnny. Yi munu mfumu lumbu mabaka mbongori nlunga njani kini kumuini mudi ambu katiri ya mimiri mibu Didi. Maman mais laisse là maman. Baye kotowa. Kotowa. Kiti te maman pour laisser. Wapi. Maman kabanga te. Na maman na za. Ça va. Na sina longi. Na bakinga ava bango basimba yo ngana na ko kata bango na ko bomba bango ngai ba kokote ngana loka mutu na bomba mwana mutu po mutu abomela nga mwana bongo machete na banjeta fufu o basala ngo pona ni bamoni ona sai bango na chambre bamoni ngena kati bango makona bango omoni bakoki bakimi ba ina salon sikone bazana batu wapi bango na bakilo ko kata bango ngana ibo bunda na batu te mutu azoluka bomela nga mwana ngana ko boma nanu ye ava ya boma mwana nga omoni ça va zano kimia
kesa musano kuna libanda osobiki nayo ponga na baki demonyo sokoya koya na butu na moi ngane na kokata ye na ko déposer ba machette na zoya continue no misala Bake kota pausi. Leti. Wapi bango mususu. Sava, vanda. Vanda leti. Kobanga te. Na yebisa yo. Bako salo loko te. Wana mame lombe. Balati neni yebsanga. Bose yanga. Yo buto zomo na laki sanga bango leti. Laki sanga bango. Na panza bango nias. Wale ba. Wapi bango? Wapi bango susu? Tele makobanga te. Mamoyo ase lombe. Vanda. Soki sajinga na mema kona mukongo. Na ko otambola. Ka ona zana hiye. Na mtu ko kanga zate. Bengani na zawana. So ba kinga la guerre. Et aussi la terre. La politique à guerre, te bango ne ko kima. Pona nukata ka bango. Pastor mnganda popo mkie bunda bwendeni no. Hello ni no bakso we tika la ezane. Ise belé. Ebele wa pesa. Oh. Papa ni. Bon, tu sais moi comme bango. Usidoka. Na kana defa me tikale ka mo kuma. Mkoko liwa. Ndio katika. Apo penzelo. Bo pesa pe nganguma. Nanga kuti mnazela sushi na bino. Nanga na azna kumna na bino banamba ko kulesa ngai. Nyami bale bozwa ka pene boko kusunga tete na bino te vraiment. Tozo raté papa, so tozo rambe to salabo. Mais boza basi ki toko quand même. Baba na kutemba bolo ka mibali, tele ba voisine ndenge mona ba mituke yaka pa bale ba basi. Aussi le tabine boza bana ki toko mais basi ki toko mais boza mona ko boza na mpoka. Bobi makana bino muto contre bino zate. Tobima papa. Oh, boza basi ki toko bomi kangi lokona banzemba kala. Yo opesi to nyato bimaka. Bobi maka bobi ba na place bobi makate na place bobi makate boli yaka mapa ndam ndabo na place bobi maka to na ba ce soir. So banja ngo lelo. Na ole to bimaka. Bobi maka ndeso sabo ngo le papa. Oui? Na papa. Na on ngone nele papa mudai go. Oh, so na tani papa yeye. Ate papa mala sala ngo. Oye na prononcane. Christian asina yebisi yo. Ngane na zabo na se lombe. Mutu ava boma mwana ngati fonga na boma eliboso. Babi mila mwana ngala pongi poani. Na nyoso tu mwana ngasa musala. Yango na beti bango. Pe na zo kata. Beti bona na machete. Na kati ba ona machete yo monite. Ta yebisa papa no ne na kati ba demo. Ba zoki awa. Na beti bango ba coup de tête. Yo moni ba demo. Na moni omeli pepe ba omoni bango. Na moni bango te, mais ya zo mona bango azola kisanga mama ba komi ana landi bango. Ba na kati ba machete. Akomi ana landi bango coup de tête. Ngaite? Non. Eh. Yo kani. Oza makama ya milimo. Molimo ni. Spirituel. Makama spirituel. Où est-ce la makama machete te maman? Te aussi makama machete te? Lo ba ku na mwana bozi boke prière. Ki na mona prière? Laetitia. Papa. Ba jeune fille ko yo na mona basimba ba bible ya kinante. Ba kana ba église. Papa.
Aussi non. Aussi comportement maman. Yango azola na butu. Bana ndewa. Ozaki wana te fo mona bitumbo mama bunti ba machete ngona banzeto papa mama banzi to bunda na bango lanzi bango. Maman na kati écoute-moi. Maman na kati bango wabi bébé. Makile zawa. Makile zawa. Papa bakimi bakokinga te. Niko sosola maman. Oh na sosola na. Tika banda. Krisia ko ba biloko zaki. Tika na yo konyoko mate. On a sali bango. On sali bango moni bango te. Bango zonga te. Si bango bakimi. Si yo ka pe conseil. Na yo ka conseil. Yo ka conseil pour nani? Prière nde sali ni. Ngamo na bundi na bango aba prière. Nous comme pesa mutu na utu na musalo pesa nsoma kama ya bazebo. Prière. Oh. Faut samela chérie. Na samela. Tout le monde on a utu na musala. Vous habitez on sali na musala. Pour pesa nsoma kama boto. Ah. Parce que yo ni prière, tu so ni prière mais na kuta makambo. Makamuni. Donc on a beti bango aba la dio bango. Faut ça faible. Moi ninga bazo. On la kama masel. Ya mona mandele mona kaka. Mama mona mandele kwa kitila. Mama kwa kitila ya mata. Shiwashi. Mama kwa kitila ya mata. Suko mbele kama kirili mashine kwa ni boy. Petit c'est tanto c'est mon théâtre. Yo c'est mon à chaque jour. Voilà ma mère. Micho penza yuza kabukwa. So kumba kwa mina kate. So se kwiti to ka biente. On nyoso la tsenga wa boîte. Siko shamba donc je vois taper sur mbote non soit na WhatsApp. Pese pe mbote kala tingo. WhatsApp nga moi c'est tomba. Pecha benda. Sa WhatsApp. Kene yona nte. Non si ça détail. Christian yipse kinga kubima. Christian yipse kinga kubima. Melon kaba mwana yazalaka na boma alibise kinga akukenda pani. Shoka keyi kuna makambo na tindio yibise yo monte ngande no kusipendere. Ozo wenga kwa melon ya zalia wa Christian mutadenga kinga yibisinga azokenda. Melon ya muti boma ayinjira makona maison. Na petit rabi. Bibi petit rabi kulaje. Wa sa maison to na maison. Omuninga niyo mukwa zalaka kuna babenga kayi maison bazalaka na petit rabi. Ah, mutu pesa kwa maison. Zalaka na ba chef Alex par rapport. C'est ça. Kenda da pilite uko maison. Melo sisa okeni papa tindio. Mulika bavandi komela na komela pula pas belle le c'est Michel c'est là. Michel où Kasi jali ni verser yo. Au moins tout ça là d'accord. Yo les ana qui kulala na tulaje. Hello? Lwana bengi. Mission. Joyeux anniversaire agangi na shambele. Ai osakageje. Agangi na shambele. Tanta. L'autre zinganga penga na kama manga emengo abipesa tuyo. Yeba yenya ayebi dacho moto. Okana na anglais. Ayibi. Tata mwasini yo zina mudita. Bayena na si kota bazalia onekisasa alubiki na kusala inani mission surprise. Bakusala yo surprise zilo kumona ba. Alubina kuyembele yepete makumona kaka surprise. Kenda nanu. Transport na sala kamo. Wangu wane ni. Na beta kabo. Longo na pesa nglo tieta polo na kati. Na nilo ya Benoît Zeku mususu zali wana koko kanta kwa. Tisha mwana wangu wana oba pesa inge kabuni papa na nzambizei era ya tane wa baby siango. Wa Benoît Zeku pa otate. Kenda ola sala na pesa ngana na opeso. Nalinga ngine bisho. Nazo kumone yo leri mokolo zo sala ka sama yo ni ya. Aza yene yo. Kumani ko le nzete yemeno te po saka nene. Basama yo nozo saka yo. Shama nini Shama izali ko la mbokisema parole. Soko ya lubi yepazungu sili. Tarande ngina yuka ki aso gangi yo pour avant yelu yakile tare. Baloba bongo fulu babazo shama yi bango bali. Soko ko shama yi. Bon papa ngana misho to mesana biso bongo sana ndenga mabe. Ijana ndenge mibiti me yiba ki ya zali. Papa pesa conseil. Kama tira ngana yangi ya mama ko ne mere. Bato kama tangira shuma. Uzaka na makambi. Boya ta ko mwe de jara ka namba ne odati. Kama ta bie yo ndengu namba ne odati. Ya moja ni mayala hivi singa ndenge ni pasu jeta saka la baba ni singa boya shaka.
Tobi na chinelo. Sikona lupango ba uti wapi. Pushika na yebike Marte Kapenda. Yeni mutazalakao. Papa le bel Tobi, le bel Epsoni. Mais ataba ko bima. Bo yebike lupango ba uti Arnold Mampuya songi aveni. Suka sambu sibino. Papa tu kota no moya na ye après to bilis ko le ba to. Suka mibale abo kelo kana bilamba salite boy. Oh le bel Razala ngo yango na lati. Ça bima ka ndenge na zala OK de fait pas na. Mais boy mibale ba olinga bino te? Ba olinga ndenge. Tala mwana mwasi faut attirer mubale. Olati lo kamukuse, obongise longi, otesaka nani boye vraiment. Donc ndebo ke masima nimba kotombola fufu. Al ma, joie. Nazo yamba papa. Papa ebloni na wo. On a vu? Ebloni. Tikanga bo zabilo kamindele. Ah papa tilapia à la crème de basilic et peu de ketchup mayonnaise. Papa tozo ya pso to bimi na tozo. Bozo tala. Ngako tutatala bino yoki bino sura masasa samba. Bo mi bali sikoyo. Bozo mo bongama. Yaka, boya. Nazala parfait mo bo, ezala sura masasa. Meno mabola kan mama tuga muna. Ah, orate ma mpasi kongeli. Zolo bonga na zolo. Sona zolo banga na zolo. Makambo zo simba te na kata ndako ko. Comment possible? Pour les avoir église, parce que na kati église benenge zawana. Les mso milimo ma beta mazako ya. Batang bazako ya les mso basuki na porte. Moi ba kote zate. Mais nga na zo comprendre pe bato ango. Bazaka soki to lobi ote ba kosi te. Na forcer na salle fort. Na bi mwana. Tout on a zo mona bango. Na mona bango na misu. Aza ko expliquer nga maman zo mona bango te nzoto mikeka tout à fait tata na bino na sa tata bino nini po wanga tata mukusete wanga tata za mulai mbinga mwindo ngolo wa tata bino za taba bandundu moko bongo mi taba moko bongo mi mutu ngabi te mwana oh tout à fait comme na bino parce que ta ya koko na bino ezabelo lengo Ibakata ibima kamzolo na yega ngoto na liboma te yo moko po yebi oboni Michel Badate bon so Michel Bana so Michel Bana Michel no sangani association famille na binoti oh kungwati Sebastiao c'est witi ya na ngesiko za na ngola ozomona makambo zolekele kinota kokufa awa ya tina mbongo ngala landa na ngayo kuna na koma ovanda kuna na mwana nga na mona soki bo kilo nga akolanda esu mwana nga tota soki tata amna ko bimela ozo déborder ozo déborder ni Ibakata ozo déborder tane ozo la tsanga ozo déborder ozo la tsanga musa non oh mo bala tsanga tendresse yo boli ni prière te so so mona butu pour ni prière te o mona ozo déborder Ibakata keba na papa na ngati so ndoki alika olia mona nayi aulia Laetitia te abiki saki na bisa mbasuka abimela ne mwana ngai te na bandoto mwana ngai abimaka te poso ka zo bima ngalo kecha papa nombeli avaya boma oya nga mwana ngalo kote tu to akupika basasi pa loko asoso continuer na bi continuer pena otika mote na yo kasoni en fait olingo makomo delite yo ni église bon yo kendaka te ngala kufaka kuna na bana kobondela na kota ba veiller vendredi ba veiller yo kenda ndam biaso kenda ba boîte okosi yo ke boîte na landi yo to kenda na yo bino ne bible za bongo bino ne boza libre boko ko sepela boko ko bina bino ne makubuda se okosi Yimunu mfumu lumbu mabaka mbongorin lunga njani kini kumuini mudi ambu 4e mimiri mibu didi akoko tula 4e mimiri bana basile mbaba wakwa na oye bisaye okutra bokulala te yebo okukutana ta lobi okuna première question ko ozimbo ozimbo apo yaza besoin ka quelque chose na yo edika ndeza la na bien donc pas camarade na ngati das ngana no boy kusika ka abenga na telefone abina kende kuna to kena no kuna to yoki na soli na ye après to keima beza te le balo banga bomoti c'est na bona lobini obi na so ali yo na olinga yo lingi basala Cho, mama ne mama ngube cho, ya cho tia cho, mama ngube cho, rubala te mama cho tia cho, mama ne mama ngube cho, mama cho tia cho, mama ne mama ngube cho, rubala te cho, mama cho tia cho.
Obala te asenze moko. Kasi nani nazoyoka ya yuki ya moko. Obala Ngabe wani tuanze yake ndani. Echoja. Na mama ngoba wanze chocha. Ubaluba ete. Yanze moko. Lubote techo. Obala te wanze msu chocha yanze msu. Obala te abil chocha. Kidisha ya matachon. Mama ngobe echo. D'ailleurs, wa chocha okomina nzembo abil na bakitise nazo komosansa chocha. Ya ono mbabo esenga fe papa binozami. Papa. Pesa nani yango iloko ngo. Je komeli nebe someli. Nani orangazi? Papa. Kuiza tete. Papa, je komeli mais au comment niveau kutsonga chat pour bino tu aussi pour tonga chat. C'est azonga métis papa. Ya krisa a etizi. Papa. Maman za. Maman za. Benga. Ba fini papa, ba fini mon père. Et papa ta ko fini papa. Ah, tali loko zo super. Papa mais le krisa mon nene Tony. Mais bagat papa. A fini papa ni. Il va arrêter fini ngai. Ya krisa zala. Mère bagat parvenir kolobaka. Papa botanga noki. Papa noki. Na miso ya Christian. Papa, o mo te o miso tanoza. Ngaza mabe. Sko ndoki yango ya kangi ngai. Ami papa bina ko bala baba batemu alia kanzete ata franzete espa ngombe alia kanzete espa shawa. Papa, nzete ngo ya kanini. Ono nokte pour ça. Oye bagata nini yango? Sentiment azwi. Ozo kete boye. Sote mo robe ya kisa ke kanga. Robe bomma. Ya kisa pona robe. Pour ça on a angle groupe Tony. Maman, abala jeune fille. Na mama kudute. Soka mekina mama na okendele kuna oyebanga mutu na place sala. Ameka kuna mama ti. Dibakata akembe yanga demo. Demo, plusieurs démons. Ah. Sokulelo libakata akukamte nani lodasi ya kuluba ndeke ngani azali demo. Ngani azali sokolo. Ngani azali short. Papa, moi écoute. Papa. Biloko ya onde ba wa. Papa, yango koma mabo yango ba ba. Que izali ndeke. Batolo ba yo ke sona mikuna. Bato tiko sola bango ke kuna. Ba biloko ba kaswa mutaku. Et pourquoi ça fait que ya kokulu ndeke yike ndo banga demo. Oyebi ba. Baleku yanga mukuna bote mine bango ba juste nzengo. Papa na bone gali. Na tikala jamais kudia juste la bote mine. Bone gali mwana ngaleli ete. Grâce à papa non, à mi pesa coup. Yo kuna bipo. Papa mi pesa coup. Papa ça mais en église ni. On appelle ça mais. Pesa ni mari Christian. Na ebi. Papa ça iniki. Christian ne va que ça pere gaya zéro na ebi sia. Na bi fe ba mo ka bo me. Oyo. Après ça forcette. Mata. Christian. Pedicure. Sona tanga net fait Christian na kalis. Na bo kamite na ça na parlement. Le kate papa. Ezo le kate. Que papa nous on entend ko kende te. Papa ça peut tout ça. Papa ko kete si. Boka ça yo ba point sana ameli. Ndenge ezalaka ndenge mibali bazalaka aza na ndako apela mwa mutu pembeni ya kosalisa ye biso basi tokoma bongo yo oza na retard te biso basi tokoma bongo oza na mobali na ndako me oza apela mwa petit chéri na mo mpe azosalisa yo bonde ozoteyanga mponga mpe nazwa echange te me nga naza komona mbando nga na kolingela Christian te parce que nalinga mobali na nga aleki mibali nyonso ya mokili oyo na kitoko na elengi gabi ezoluka nini. Est-ce que ya Johnny a comment il fatigué pour ne pas moni tata ngo ye na ye naza ko comprendre nga façon azati vo na place na ye vo me ko na za nga na ya Johnny pour ye na zo moni fatigué makasi ko le ka ya Johnny ya za mo makasi donc yo banda ko kende ke ko to meki hôtel yo aza mo makasi donc ya za moi siko ko no changer li so meki o aza so ko le ka ye ozo lukani nani. En tout cas, la sépélité. Dans le sens que je suis fatigué. Je suis que la sépélité. Il y a un autre soir, bien là.
Papa, Boni. Non, ça va. Ah, ok. Ça va. Excusez-moi, tu as attendre comme ça, tu solo. Ok. Attends, balasima. Gabi, au moment où on a bisayo, ngayo pe na maintenant vivre dans carte ignorance. Mais le long nzamba yo sa grâce. Na makamanzambe. Nga Gabi. Moi na zbanda ko lande na ba démon. Nga na obu na ba démon na omona bango te. Mwana mama yeyo na landi. Tiko beta ba coup de tête na ba mire. Mais lelo to ba ki ko yambisa ngai. Makambo ya Mose na Nzambe évangéliste Kiziami na Kibila Jean Oscar. Ndenge na ana campagne na ye, ndenge penza ma révéler ye makama minene pona mboka na biso, babi ke solution na biso. Toko zoazo, toko buna ba démon na ba machette te, na ba melite. Mais to buna na démon na kombo na Yesu Masia. Ozomona. Ko bunda obiso to bunda. Torobunda ne auto Bible zolo baki bitumba eza ya biso elonga eza ya Nzambe. Alors ndenge zawa na Gabriel biso moko ba mama totika ka ko fongola ba porte d'entrée parce que ndenge batu balobaka une femme sage bâtit sa maison. Alors biso moko soto fongoli ba porte ya na facilité munguna ya lelo yo makamsu yo kolobe pa ya Johnny. Lelo makamsu yo koloba yo mozo fongola ba porte mama. Yaka na campagne. Campagne moko ya munene ko ezo salama ezali Congo pour Christ dans CPC. Donc ça dans la salle du martyr. Oh ma campagne moko eza munene Gabi ya makasi. Naïbe évangéliste Kibila. Jean Oscar. Donc ndenge za ona eponi pona mutu te tozo sambela pona mboka. Ndenge mboka na biso ezali, ndenge ba problème ezali, ndenge makambo ezali, mutu eponi nango mutu te. Eza ba jeune fille o bazo telenga na boye. Eza Marlène na yiki. Na te yaki ye. Judith Folo na te yaki bango. Babi mama, tokoya jour bango. Campagne munene wato ko ya parce que vie na biso zokeneka mavu ozobona eza ndenge ko sala pona vie na yo e ko posta ntsama makamnyo so to Gabi makamnyo so ezo za peme na yo ozo ya peme na yo ezo ko yi munu mfumu lumbu mabaka mbongorin lunga njani kini kumuini mudi ambu 4e mimiri mibu didi akoko tula 4e mimiri bana basile mbaba wakwa. Ah, Boniko, je sais. Boniko? Et là, non, ça. Na tout n'y a tout le monde, ça. Donc, on va se sauter. Ça, quand même, tu sais ça. Comment on va se nous pas pour nous ce qu'ils sont à la terre, je sais. Qu'est-ce que c'est? On va se dire réputation pourquoi? Hein, je sais. Oui, bah, on a un bon, je sais. T'es tant que ça bunga, t'es tant que ça quand ça flore, oh, yebiona, oh, wana. Mais la robunga n'est pas bien qu'à sa moissina. À sa moissina yo. À sa moissina yo. Je sais que beaucoup de gens là, ils doivent pas en prendre un athée. Fiona za niveau na ngate. Est-ce que Fiona za moissina liba? T'es na question. Est-ce que Fiona za moissina liba? So la bina minute sur le long makona ngana ke comme mobali na e. On va ça, OK ça. Mais là OK. Non OK parce que oser on dit oui. C'est quoi ça? C'est quoi ça? C'est quoi ça? Je sais Keba. Keba. Nani qu'est-ce que la ligne na ngate ke na yo? Nani ngate? Flan. Boniko. Qu'est-ce que c'est comme histoire? Quelle histoire? Yo. Ouf, mobali na yo vraiment. La tonalité wana. Papa, c'est parce que Ebili Kambo a sali. Maman la sali. Ah, je sais Vandanier ko. Vandanier ko ngati ba bêtise au papa e bango Vandanier. Yo. La zone besoin de ba. Hein? Na le fleur, ou zamu kolo, fo yebaka. O yo zamu bali na yo. Papa, veut dire sur le quoi zamu bali nanga? C'est ta copine. Non, il faut yebaka, c'est ta copine. O yo famille mo beba yebi. Quand on a mutu makasi. Quand on a mutu makasi, c'est parce qu'il y a famille au pays, papa. C'est parce qu'il y a famille au pays. Azam wasina yo. Je me sens na copine nanga moko o bafana neska mo Agnès Kakufu. Agnès yo yebi sanga la bike fleur non mo na Gabriel wana o azam mutu ne sala de so pitch mo boye. Na je ça ma check. Non, ko ba ta ko ndinga na bere.
Keba, chausseur Keba. Keba yomo. Namuso sakanete. Keba yomo. Namuso valeur. Et en plus na ebinzambe. Et en plus na ebinzambe Keba. Nalobi. Namba tubazana ngambo kuna bayoka kama kelelo yo. Soni uyokisanga boy pourquoi ko? Les kama mwasi na mobali isalaka na chambre bo kamati bo kiti si voix ba voisin yo bayo million yo yokate. Papa je sors à mobile mabe. Tout le monde a pas. Je sors à mobile mabe papa. Ndekuna ya mwasi. Papa excuse. Lili muswamba amen. Uso yoka même tango yaka wana kisasa wabaza ko disikitana mobile na ye uso yoki makerele na balabala yuka bango. Bayuka bango. Fo yeba fo zala moto nzamba sala. Excuse papa. Qui se fona yo? Ou bendi mobile na yo bokilo papa excuse. Fo yeba ka ya za mwasi. Umoni baso yo to kamata kana mokilo yo bazanga kama kamote. Alors ce qui est problème izali awati pas nanga na porte boy ko na kusona boy kilo iza problème na intention mabete na ye na simba e aboyi atombo mais aussi il na porte nanga nda boy vraiment boy kilo na simba na lokongo papa yo mabete papa bobetala papa sa kusimba quoi na ki merci non so ko kusimba ye bokeba non boy iza mais iza merci papa merci oui bien que na solaga na bino ke bientôt Flo fona fama kama mai. Na yibi yangu. Famille nous sont fandi et puis lettre écoute zoya. Vraiment ngana yibi yangu. Et puis on c'est quoi ça? C'est comme la potion nous. So mon simbité au tsaka no ya je ça. Ici c'est la lettre. Hein? Gabriel ngana okina yewa. Hein? Na kena yewa Gabriel. Na sutula Gabriel. Andumba l'état. Maman, tu connais pas problème. Azandumba l'état. Yoka mai. À niveau na même pas. Yoka. Azamo sa batalibala. Azanda na libala. Koluka ba problème ite bi baranki na mbali na yo kende kuna bostana des autres bokilo tout tika makambo wana flor uyoki na mbala ndi ayebi kamwa kute bu bongisa kana so ulinge so mbala ba to kama timu uyali sile acha basuma kola wa so des awa unyo la moja ba tu cartel no bewa na sali pia kwa laquelle campagne il y a évangéliste Jean Oscar Sizani na martyr. Ikoza na martyr ko? Yango na ke on a sali pressé papa tala na teli bino fini kwa ngeza na dendo ukati te tina za pressé papa ko glenda motikeli mo otile mo ko tikepe mo no mo dende za na sa na mama bobu tete motoya qui 31 juillet qui non les désouz na stade de martyr kozangate na ke prière prière na tiki nyoso pe papa na stade de martyr yaka na yaka Mon petit papa. Na kion. Est-ce que vous allez clair expliquer ngana? OK wapi? Na toza na campagne ya Johnny. Et pas. Na stade de martyr. Ya nani? Ya évangéliste Jean Oscar Kizami na Kibila. On a campagne munene na stade de martyr, papa. Oh ça va. Na kendete. Na boy to kene campagne. Bon c'est ndako nyoso. Donne-moi manger. Boya Johnny. Il faut zela ngai na lait après obi kena lait ka soki yo vandwa. Donne-moi manger na lait après OK. Mais de naza na retard papa nanga naza na retard ni naza boye na habite le quoi naza na retard le quoi nani c'est les barata zo zelanga na kene ko zoye to kende na bi le quoi naza na retard na zui kwa ngaka na dendo na sombi papa le moko atikelo moko olobi nini bongo na dendo non lambi na hote oh bismi bale oh oya depuis que na lia déjà na lia dendo na lia dendo ngana tiki mbongo na ngolambela ngabi loko pour la campagne ya uyo lia o tire nga dendo na lia ba circonstance mususu to tala na ba circonstance na na campagne za munene bato bazo to bamboka bipai na bipai ya Johnny ozanga place na ozanga papa lobela ye na bipesa na biloko kolia pesa na biloko kolia mama nga mukua mukongo ya Johnny ko o la campagne na yo
Mais je problème est papa. Na boy te maman nzambe, mais il faut te lier. OK. OK, na ngote na bi. OK na ngote. Noko lambi te. Donc na famille na bio ko kangate. OK. OK na ngote. OK ndete na biso. Boniko, soza kindoka famille na ko lianga ite. Bebe sikanga ya utate. OK, na ko ngatika ngai na boy. OK, ndio kite. Yanga mama bana mambwele mwana gomona. Mobali nalo ata parité yango mbwa kama mbongo eza ya mobali. Parité mwasi akokosa mpona mbongo mobali na piaka. Ramasete za bana. Papa. Zwa paute. Ramasete mutu na mutu azosa musana ya. Okay, no. Mukolo na lamba kifua. Kasi balodini yote taba ya kusuma maya pio. Mwasi amoni lenga biso eza ndengi na biso tukomikitisaka nde kunanga masamba zipe alamba kango tina fulisi bayebi bayila mu yo vimba na to. Comment ça va? Gabi okota kai baba boti na ozo fatikisi yango likambo mama ngani nakela nga église evangeliste na aucune église maman ata yo moko et pas évangéliste qui examine ndé eza boye eza thème nango eza guérison et miracle nako ke nanga kuna ya jona linga ke église pour la nini alinga ke campagne pour la nini c'est ya jona za moloka vie na ngai mama alinga trena amona kata ndako pour la nini campagne munene toza nango papa bato bazouta poto bazoya bato bazouta Angola bazoya bato bazouta Brazzaville bazoya bato partout dans le monde entier tika na musana le lac c'est leli partout dans le monde entier nani évangéliste qui examine ya dona lina kendete na sina bongami na ngabo mama na sina lati bazo zela ngala kende to kende église toza bato beli tozo kende pona lingi mutai mosa alingi ko sambela te pona lingi baso basambela te pona ni c'est que Jonathan Dokavina ma papa. Jonathan Dokavina ngai. Akoka ngai te. Écoute baba, moi na zappé na bundogité mais lo msuza la mvutuma. Moi na pe mvutuma ndeza na ye mais yo kenda na yo. Moi si soka zo sambela. Moi si soka zo sambela za malama. Bato bazo luka basi basambela ka mama. Mama, moi sa bongi ko kena na lusambo. Soki mobala zo boya yo kena sambo seka za motabakisi. Oyebi balobaka na matadia wa. Tula kulutara. Azamo tabakisi mba mususu asa reye. Na mona ke pe clarté. Aboya yoke na losambo esika njama zo kitisa mapa mori. Et puis la gezo. Tenda li tako ko ngai na ko se pe. Papa. Yo zo ba fini bino. Wa fini bino. Aba ko famille na boza pauvre. Ngana zo sunga bino, ngam zo la musabino. Oningo sakana ngai. Ye Johnny. Na sens ni. Johnny dit so ba pauvre. Ba pauvre. Bongo ba pauvre na biso. Papa no zo pa de to boka na ndeni. To tangisi yo kala sa nini ni akena ko lula mwasi kitoko boya twayo. Azona libala pa fika ka biso. Te mala be nini? Ye izona ngwa. Johnny dit so ba pauvre. Zona za mi république. Ngana kusala pa mandugu bila nyati. Yaza ku yakulandila po yebike tata na ye asalaka na présidence. Lelo lubangana ba pauvre. Kenda kulala kuna lala kuna na campagne wana ata kombe kumkoli kusila azane loka kusala papa no ataka couper la sens ni akokenya pete hapa na nani c'est le look ngana za sombu de merde na za muzombu na mesene couper na ngai couper za kwa mabete za na respiration du corps soka lati couper mo c'est les accusations pona ye soka za campagne zo kende soka zo exagéré mubali no bani exagéré ngana ye na muna ye makulu nao nako kende campagne ngana kende campagne OK papa na kende campagne okele me yango la kuna team ko campagne siri kendo kulala na ndako nzambe koboya nzambe te pona mobali bongo ya soki lelo bopanda mobali wala po nzamba lingi OK sawa ngona makamso bien na ndako makamso bien na ndako nzoka pona ye akokanga te papa OK mutulukula nsaga leo na deuxième république ngena bimisika ka munduki to oya ko nyoko bomela ko twani na deuxième république ndenga libo ngana zulambela mandungu na mwanda ba pistolet na ngaya na kuyaka ka to akuvimba omoni yango wana omoni soki mobaya zo boya mwata kena prier Ah, baza bien. Petit centre, il y a qui n'est pas.
Barata n'a que prière. Bon, on prière à maman là pourquoi? Toujours kendaka prière, kendaka mikonyo, toujours changer tending. Soudiata Soudiata. Oh. Papa. Bengi o te uzuri atending. Belle la bonté. Aujourd'hui c'est quoi? Il y a problème. Ngosiste c'est quoi? Josiste c'est quoi? Ukulexangani. Ngushine oyo lati. Ngushine oyo le longa le lati monite. Monite. Papa. Christian mwashine yo fa yanga sukudio. Na bien. Mwashine yo fa mo yanga leo. Na beaucoup di bino na di bino te. O sisi bakali sine yo mbongo nanga yebilanga. Nazo sala ke bilanga kuna na mbuka na masikila. Pona yo di yo tanga kala. Udia dile luba leki yo misho butami. Ngai lelo po yo bari uzali na mwasisi kamoko. Merci Léo. Mone bitambi na ngai mukulu na ngai mikusho inenda ko Léo. Papa, aujourd'hui c'est quoi? Nazo comprendre te. Dika muninde obeng yo mto benga na ya awa na ye awa ndo ba n'importe quoi. Les problèmes. Oui na mon émission. Makambo mwasi ne yo lubi na émission po na ngai yo zala kité. Allo bien ni. Ye azo sola na télé Michel écoute bakata au sur le téléphone na Amina efi na Bouilou. Maman na Gladys. Abe fina zo bisainde a tous un problème à prier à até. Pour télé même démon surtout au ba hote mais la bino contrôle. Ma Christian tika mason. Visiter le Christian, Christian makabo lingo sala mason zine misu na ngai. Tu ya tera no ngabela lo pona ngabela za pasi Christian. Te sela no to loba mwana boni boy. Ko sape mwana to. Ninga mbali nga bocho ninga pe na bocho. Ibaka tazola kusaba tuninga. Aya mo finga mbali nga ndoki. So mbali nga ndoki olia yeto olia yo mwana. Oh comme ça nzambe te baka ta penza ndenga za ba jama basa minene makati ko batulaka. Comme ça nzambe ninga bali nonga yo bali e. Sokola ko finga taton. Tala saka na ngai te binga no te. Nga kutu ndenga saka na tata na bino nga na boti bino te. Ona pe na jeune. Ko ninga za kitisa. Avec joie et respect. Veuillez quoi là. Yo te barata finga mama bane mula mo mais mama moi ça papa. Mama bota ka ugazi abota bisote. Poani te obole moi présent. Sur un cross à papa débiment. Sika makambo wala. Sika obishoni ko. Sika makambo mate. Na que non cross à te ko yo zono. Oh. Ya misho ya kwa sala rapport dina na makambo eza. Papa, déjà ba ofinga bino alo faire ba kanda vandu. Nani Christian? Sokule kileo akomini niveau akamati loko kende kuteka ko wezi fona kandi leo. Ça va me dire que uzali mwana mabi. Ya misho bado ya ditika. Christian, yako me ya babozo le comme ça on mutema moto. Ngalo kola tateni yo. Oyi na koko gulubele yo na koko gusieni leo te pona no leo mabi. Puisque makambo ya kuluba mabi jali njina nakate. Kasi mwaso yo ozui. Mwasi lubale ni nga papa pe na sepilaki. Lero ya koma ku parvenir kuluba kanki ngata tanzali. L'entretemps. Baleke ngana butamina angulu kule batata mwashine yo beti biskindobika. Tel respect oyi mobali ne papa Simon apesha kangai tata mwashine yo beti biskindobika. Solia ba. Siba yekindobika. Papa. Nani yo Christian. Yo Christian. Ato boy ya kota ngai. Tika na kusama mama Tika nga papa. Tika no. Tika papa. Ya papa no kindoki. Na lobi. Sudia yo kana Christian. Yo pe mwana mwasi na po limbisa ngano mwana ngai. Koma mwasi zo mato ni koloma peka. Ebe baka tena ngai yeki masango na ye. Auta ni bala. Baba mimi kindobika na baba ndo mali na ye. Inuambuta meno mabola kano matuka muna orate mampasi kungei. Yenge mama bana mambule mone gumona. Yenge yaya bana yifule mone gumona. Ama mama na yebi keleza boza eza likambo pressé eza likambo ya kosala ngo mbango le quoi au moins makambo nzambe so de so position
Vous comprenez? Il faut que ça mbanga moko. Omoni. Siko na bongisi biloko yo surtout bien. Na sali makambo surtout noki ngam pete. Ndeza be pole comme wala na mbezate. Na bite na zui tala de ba dendo minene mama. Ba dendo minene na zui na somi oka na point na biso wana. Na zui ngwana lokata tala kita bongo pa yaki nga bite pa lika ko fa na nzala te. Ndesi ko ba dendo na tina mesa na tina kati pe ko nga bien na che wana. Mama fo mona ya Johnny. Bambanga pu na misa bambale kina bango ngana bien Johnny. Ozo bambanga pona nini? Naza na tanko lamba te. Nasa ata kolamba te. Makambo soki eza pona bolamu na biso so pona kobondela pona foyer na ngai. Bolamu na yo, bolamu na ngai. Mabeni na sali. Siko yo comprendre ka mutu. Kasi nena ingana kasi nena saki na sit na yo kele na keso yo ebenga ngo kende wapi. Nena sisi ko na sai ka mbongo pona nini? Pona ya poto kende. To kende wapi? Esi nango. Ni nango esi. Bon campagne. Oh. Pas tout que. Est-ce que yo tanga ki papier nga la pesa ki? Engaye Gabi. Is it not lobite? Oh. Mose loko ezala te mama. Mama ngai. So comment va faire invitation? Otangi, oyebi na date. Mais yo tangi na opte mbala moko. Obandi ko ba ke campagne. Est-ce que campagne na ngozali mo? Bonjour. Bonjour papa, comment ça va? Ah ouais, t'es chérie. Asali. Ngana bundi na Johnny na ebiso za kiso mona la nanda kuté na li papa mama. Kwani? La nanda campagne za lobby. Donc atangi na invitation que oh papa tu appelle ba depuis après ça qui ont tangité pas bien ya zo ko zo ngatu lelo po asenga ba excuse ko lobi nenga ya kite lelo loko ko sila lelo to ya ba budina Johnny donc atangi na epete OK martyr na la mame na ke alamité explication za alamité abina sa ka mo dendo mona na kwa sombi kwa ya mangu na campagne Gabriel campagne les alobité ba depuis campagne les alliés le 31 au 2 août voilà dans le stade des martyrs ils a CPC Congo pour Christ parce que comment bien te on explique que nyoso Congo qualité ils allaient pour tout sambela pour na mboka na biso tout sambela pour na mboka na biso tout sambela pour na vie na biso ils appellent guérison miracle hein ce qu'on y est vous avez un problème non OK sambela nzamba en plus solution à un problème mignon mais ça dit que les amis à lobby Gabriel il faut tanga il faut qu'on tanga ma chère parce que mais moi ça likamuna yebiso na lambite na zuka ka dendo na sali ka bongo na ti bona miso ka papa na bango sa papa ki bidi yaki na cheka ka bongo na kuanga osali mabe Gabriel osali mabe te osali mabe mama mabi jour wana hein il faut qu'il na mo occuper na ndako na yo olambi na ndako parce que ça 14h ils ont les 31 ils ont 14h les premiers ils ont 14h et ben 14h ti donc c'est à 20h ou 21h ndé moli manzambe ko donc les deux ils ont la même chose ils ndenge mo mais na tongo na yo itaka ke na musala olambi na tongo ti ba 13h obongami po yepe fa kende itaka pe fa kende akende kabali na yo na bana na yo donc efoni mutu te po tozo bunda po na ekolo na biso lokola mosele na nzambe évangéliste nzamba révéler quelque chose pour na mboka alors biso nyonso photo telema mama photo bundana mabota na biso yo moko monika mboka c'est ça chérie azo baté biso toza ba ignorant c'est ça ma chaque année et ça la maka et ça l'autre oui et ça la donc abonner la pour na mboka mala bia tango na martyr biso pe to yebaka te toza ba ignorant kana zaka ko bundana ba demo sina yebisa ki yo jugo lobby jugo ya kana ki bunda ki na ba demo ka pe ngomba ma chef donc ane solution za bongo te solution za nde o bundana ba demo kati na Yesu eza campagne ezali qui ça papa ça ka pesa yi la t'expliquer c'est même pardon va chérie sangai te loko ya yebaki te na ko préférer ya ke biso pe photo ya kuna bazonga kuna osola na mama osengi bongo esquisse expliquer bango biso toya tokena toya na ndako tosola na mobali na yo po to expliquer ye boso abengani te abengano te toyebi ne to te tala nzambe akizemia liboso akomango mpe bie awa si ton die mort et c'est le mien mais quand nzambe na ye okolango yo mwasi yo tata allez tanga mama na bana bino na bokene eza prière expliquer eza famille famille mobima pona mboka mobima poto bunda pona eko amwa ke oza malade so amwa ko ko utambola
famille wana ekomema bango na mokongo mpo na nini mpo na lobiko na ye eza bongo ezaka mpe bato ya maladi te ndeti biso batravailleur toza na problème na société entreprise bachômeur bango bazobota te nyonso oza na problème na vie parce que moto aza na problème aza te babengisi biso nyonso moto nyonso tu abengami équipe mpe église tokutana kuna na martyr l'église nyonso tu parce que tozosambela kaka pour la mboka mpe mpo na mboka et puis batie heure bien de 14h même jusqu'à 21h jusqu'à 20h ndekaka tekokamba moto to osisaka na 16h okei moto so osisaka 17h okei esika wana te mama nayeka boye zana bapapeli bongo tala lelo na mboka oyo fo toprieka makasi mama tala lelo mboka oyo mobali na mobali bazolingana eza na sansi te mwasi na mwasi bazolingana bazobalana eza na sansi te faut totelemela ngo faut toprier mpo na mboka faut toprier mpo na bato bongo bademo bazotelema kaka bazolanda kaka bato na nsima mpo na makambo wana tozofongola baporte d'entrée eza malédiction ezokanga mboka ezokanga via motu Qui m'a frappé comme ça? Ça va là. Papa. Toi, tu me girais. Rembourser à moi tout de suite. Ndengu bandoku papa ya nani? Ya moi sina. Yo kula tsangaini. Uzoku yo kulinga moi sina zana tulifugoni, tulibweni. Yo kulibana ngani? Yo. Okulibana ngani? Ipela. Viens voir les crocodiles noirs. Yo kulibana ngani yo. Okulibana ngani? Makambo yo na moi sino kukotsa ngai. Yo. Mwana na buweli la combien de personnes. Nando bate, action ba ya ulinga ite. Tu tiki yo kutu mwana kuza responsable, mais nzoka responsable ya saleté. Yo oza ko nzirenga. Hein? Tala, oyibi soki zela ki deuxième république na bana kota kaka na ndako. Mbala moko ale. Toi. Yo za kusatala mwana mobali. Yo, oyo. Oyo. Oyo kola kisamo bolo nanga ngina sukoda baptiser yo. Yo ngina baptiser yo. Yo ngina baptiser yo. Na yo kayo eloko ngana ko yo kayo. Ngana yo kayo. Ngana yo kayo. Ngana yo kayo. Uzoka ngai no bako zobunisa ngai ko bebeke mwana. Mwana samela te. Soba ya pamba te. Papa, yo ko ikolo ngona biso bata pasi to comme ça ya mboko. Pasi ya nini? Mboko yo te. Yo mwana ki mwasi ndo lula. Kwa na bursa kulaki. Eloko ndio kopinga biso bata pasi. Yo ko ngai pasi na ngai tsambe. Kenda. Yo te. Entre la maison. Yo kenda kopinga biso pauvre. Entre kota. Uzana loko te opinga biso. Yo lingi mwasi. Papa c'est boyo kangana. Yo s'il vous plaît papa. S'il vous plaît. Ngala kuku yoka. Est-ce que vous trouvez que société banda ou ya société to buka. Najiri wa Konjamboka aleka ngula litoyi moko te. Ngale za mkonja. Soko yoki koto fo yoka suko. Papa, eloko bakoyoka ezate. Yoki mwana bino boyo. Pona nini ndo bazotika mwasi na yake na prière. Yo boya mwana na biso ke na losambo. Losambo nde yango ezobikisaka. Maman otombe bien. Tu es ma mère. Na tombé. Je me suis tombé na koi na ngai. Oza maman na ngai, olobi billet pour. Nani maman na yo? Kwa nini nazotika action ndo baki na prière, ngana ngite Gabriel ke prière. Pona nini? Maman. Ngana boy Gabriel ke prière te. Oya yebisime ça. C'est les gens qui bino. Akosi te yo fini biso ba pauvre, eloko te ngai no kwa na zapo. Na ko ilinga na finga bino pe na ngai. Maman. Oh papa kufa, maman kufa, moi bo sala nga boye, ngai bokilo na bino. So papa na ngaza na mama na ngaba ngaba défendre ngai. Te. Papa no yakufa, mama no yakufa, lokwa biso tozala bo moyo. Yango wana tozaba pauvre yo saka na biso. Yo zana mbongo pona na musa tata na hotel. Pona na musa mama na hotel. Ko saka na ngai te. Maman avec tout le respect que c'est les jalousies. Non, comprendre. Tata na yakufa ya mama. Papa, alikula ye tata na mama s'il vous plaît papa. Wa bokilo comme ça. Problème ezani ngana boy Gabriel qui prière ti. Na yeko kuta Gabriel na ndaku. Alobi na nga papa, ngana zo ke ne prière, na ke campagne ya Jean Oscar Kisiami na Kibila na sa de martyr. Na bine servinga biloko pour écouter papa na nga bidibili azolia. Na bine ndeni biloko ngo yango lambi ona lambi na lambi eloko te na la salga dendo na kwanga. Gabi koma. Yo tozo ke ne campagne ya évangéliste Kisiami na Kibila. Bongo tsiko yo lamba biloko te. O potila nga dendo nga na lia na kwanga ezalaka. Soko lambilenga biloko ke no campagne pour me ate atombo kilinga. Bongo dendo balamba kate. Ndio ngo ba ke yo lia ka dendo te balambeli yo dendo, batiri yo dendo. Asombi dendo na balabala. Zile madame. Ya ton nom.
Bongo de basala kango. Fumer wana tono. Fumer. Yango il est rabbi. Bongo ya alam le bloc ngala tiki mbongo nanga. Ya selanga dendo ya tono fumer na li apona typhoïde na zo. Bongo biso atabino mo. Nga biso peto nga de msuza sala de. Wana zali mabe. Wana zali Ngala mabe. fingi binote. Dendo atila nga dendo na papa na ngai. Yo fingi biso. Ngala fingi binote ma. Bref apia. Na lobi lo côté. Ata zala ki awa ko loba na lobi lo na bina ye. Sokola mlenga bilo keno campagne. Ngala ko boya. Azali wa. Mama nzambe na ko Mwana boya. azali. Azali wa pi gabi. C'est l'envoûtement. L'envoûtement, Gabriel Abimaki, yo ne peut pas si. Quand on parle de ça, on va ça. Rembourser tout de suite. Oh, il y a papa. Allô, papa, vous avez fait un boniko. Moi, pas ngai. Mais Johnny. Oh, elolo yolo ba. Ngana finga ba pauvre. Ngana finga ba para ba pauvre ngai. N'éducation ngana sopa ba para ngana finga ba pauvre. Gabriel, yo ko sala makam. O kabadi dendo sapia munene. O tsenga na sai na papa na tolia. Après ko sala makam ngana finga ba pauvre. Tala, sona siliki. Suki amitete maka. Makolo nange kuma makasi. Papa. Ozokanga. Ngana. O kabadi tata leki na ngabi bidi. O pese dendo munene. Kilo. Ya safi mino pesa alia. Ata ba français ba lubango, ata ba tuba sololi, makelele, sala la famille. Donc il y a famille, tout celui-là, tout rasé mais déceptionné ngai. Déceptionné ngai. Kolinga koloba likambo eza yango te. Po mobali na yo bana ya kyao. Aza debu na kita kopesa ezate po avinga biso toza bato pam mais yo zo ya kokosela mobali makamu mobali abuya okena na nzela prière mama ozaza tite mama mukuto kena po soki na ebishi yoke évangéliste azo benga bato lui te venez vivre dans la lumière et la nature du Seigneur yo koboya pona ni soki omoni mobali na alingi yote okokosela makamu pona nini mama Mais oh ba maman bolinga zelo maman bolinga mai papa bolinga zelo ma finga biso to zaba na pasi yo lo ba ya ko za na maîtrise mais yo za na maîtrise yo lo ba tela ko ko za na maîtrise wa pe pai awa kwa za na sikate awa za na sikate akotonga so ba mais yo ko lo ba kini papa ba kini ba zelo bongo ya Johnny bongo ba kini ba so ko nini yango yo lo ba kia fingi biso ba ta pasi te tuzane na kote eza système kwa ekolo bo système boko biso bokele bazele po neta mbaya moninga mobaya moninga mwasi ya lokuta une femme menteuse qui ne dit pas la vérité dans son mari dans son mariage il dit que la femme est menteuse ezaki nango pe kutulobi te campagne ngai nakosaka tata na yo te mama mwasi azaka lokuta te mwasi azaka na vérité tala ngai na mobali na ngai on est de parité nakosaka mobali na ngai likambo te si ya la vérité je le dis mais yo eko kosa biso kosa mobile no makambo to sopeli ye mai kopo yo nazaki komela mai na sopeli tata no mavelo a sopeli bon yo zo kosa pona nini mama celui qui trouve la femme trouve la bonne yo bonnier rete le kuta mobile mama si qu'on peut na ke toi ezaki to nezaki na ngolo bité campagne ezaki lo bité campagne yango 31 au 2 août le 31 juillet au 2 août mais bongise bekanga ngoni ezatana se ko bonsote ya kobenda makasi po mtu esa ba lebi epo nous ala boy ba ko tout qui calimete mon ba aweza mabandi fukita mo bandambo boy que ça moi bien ya yo nga yana bonga bien abi ya funa bongiso yo yana nga mwasi oh bima bien pour que de wapi maman papa ko bima na mona mwasi sengilité ma chérie mwana mwasi abimaka na tina mwana mwasi soko abimi fo yeta na solution du lundi au samedi yo bimaka wa mais kolesa ngana lesa yo tongo midi poko na maboko na nga tata bongo tianga wapi inviolate so yo yezo bandi déjà makama kubima boy bongo ya mwindo esi awusuka na nga wapi izo sana nga soni na yebisho izo sana nga soni soko na zomela na interesa ko na kima ko kuna pona yo tata na WhatsApp mwana ye tamili ya Viber uzutanga wapi papa kulubele po nini oh yo luka ko zwango oh sepela papa obota mo sikito yo kasi ko bima ngonde ya pamba la imana ke luka pe mobile na sipe na zwa mobile siko ye mobile ngo jua za wapi bongo tona ngaka mama na bino mbala moko na tena ndako siko ye mobile uzutona ndako te pona mbala moko tena ndako papa oh bozela ina moto kutangula mine koka tayo na biso papa et puis ça colle déjà tamaka kana age no contrôler ti wapi yango ça colle tala age ya ko contrôler yo ko oza mutu ko lo bate na soki nazo s'adresser na nzeta mai bongo yo kokauka papa ngali est-ce que là de no biloko mikuse ba jeune quartier nyo sa balabalo ba soma bitarata mike pona utile ko na se oh papa oyebi yebite
Yo kaza bitantana mona bona maboko eza pona kutala bilongo. Batala ko zaviro na yo. Sans le savoir. Vous avez sa réputation nanga. Na fali na kwe général Grada Kumbu ba gile simao na Angola wana. Ba roke loi inspecteur tala mo continue ko inspecteur roke loi. Ba fali na président APEC ba zemi sana ki non to zaki na kisasa wana mais comportement ya ba na yo to sepel la moto. Et sa propreté. Et ça l'a pété papa. Oh yo bas c'est bien mi balle msusu ya tanga mete ke baba la biso. Quand il va presser na yo. Et ça l'a raté. Comment ça l'a fait boy? Parce que ko ba ba boy. Comment ngoko ta wana? Ina ko tena na. Obi muta bimate madame na ko tena ke lala. Oh. Ya ko bimalo téléphone na kana ndako otala kasi papa kasi. Donc même la molette zuza encore sim. Connexion. Yo na monoté. Na monoté. Sur les foufou na lala na monoté. Violette. Violette. Voilà ce qu'on dit. Papa, tu as un côté dans l'anda. Moi, il pèse à ma casse. T'as ma casse. Et ça le rappelle ça. On les met, et moi, Yoko de Muninga, bien avant de me faire conscience. On est ma caméra, ouais, pas même refait. Ah, je sais, pardon, tango. Ato bondelinga te, donc, natakut natina te, yo ngane makaba Gabriel. C'est quoi au téléphone numéro nga moi na téléphone ya Gabriel te appelle wana ya Gabriel te na yebso to benga na kana ye donc benga na kana ye pourquoi ça comment ça c'est na ndanga ma bébé te on ma yele te excusez nga ko loba no bonga ma yele te moi c'est pas la conséquence des relations ni yo bozana ye relation ni bozana ye bo benga na ko so ka te example la yo ah mais so benga pela ko mananga na batu mibali moko boye ba to sa ba relation je sais na boy na nzoto te na boy na nzoto te bambona mabele yo o mama mabele n'importe quoi non meka n'est-ce que non meka eh continue à la caster wani na ukatongo kaka Gabriel eh taba Josa na za mwasi kata basi okakolanga nelote sobi na mna 5 na ta 10 mipiku na osangi meka soza mwasi kata meka sala yango ndakusala nasi papa halo ngapa na ngai obalanga te ki bala Gabriel pour la deuxième fois qui bala pour la deuxième fois ndumba leta wana yo tela na basa yo commence à Gabriel je sais bukilo zonga boy pourquoi boy na balabala boy pourquoi papa moi na so non bukilo boy pas question boyité et bien moninga za boya mais uzobeka ngakara papa yimsanga bisenga da kanda tie boyité boni boy yo ubalaye soza na mbongo mubali solo mbele soza ubala ke kalate libu muwana to nini ngala banga yo kele kusakana mwana boy na balabala Josari yo nyoka longo kaka papa mo semse sanga na veyo mo basi ba yeba okoma na makanwa Gabriel aveli mo meyebi boni ko na izela bala suka oya ngaza mwana oyu na buta ye na pasi yo contribuer nene na libota mwana kaza mbali na ete ambaka te kuma sumuta boy yo alingene ite ukene yo Comment papa? Kena yo na boy na boy kende. Kena yo na nene. Nalumi ngata munazalaki na Ash na yo Siki mwasi ya boy ngai na kia kutamu mpono kuna na sengai boku na pinisi mbamu na ngai. Na sai unazala. Nyako na mwana boy na balabala na boy yangu. Wala kuma wantete papa. Ali lungwa wana. Lungwa yo tukibo. Leka boy. Zoba mwana msusu yeyu zoba. Papa ngase ni nango na zo boy na ngakuna zela yemo kazo yo kanga. Ash na balabala ina kubeka. Apetele na ko zole mata makasi yo mona na ngapuna na nyoka mobali te. Yo tela mkolesa. Zela mbala suka. Azala bina salelo. Azala bande ko bali suku moni ba ko ukam. Amona appel ba beninga atomboki. Gabriel kaka, eza Gabriel. Le problème na sur téléphone de mukolo kutama bolo ipala ngai. Merci na bana. Kimi eza te po bana to mobile nanga banda ekoloba. Non, kimi eza epana. Parce que ozo répondre biso. Ozo répondre te yanga lobi no yo boni. Atako to pe no mumba. Akitisa pe no bo.
mais yo ozo sa ta réaction mon côté mobali nanga yebiso makambo nyonso tout moi solo nde ayebaki nete a comprendre ki eloko nini oyo ngana ye to solo ki te na mobali nanga mon kotanga pe kozala curieux na eloko mo apesi yo ezala bien ye azaki yo yete azuka papier maman côté 5 loko e bakata lobaki eza campagne eza lelo ezali ya tangité maman préparer ki campagne mais ezali bon te papa aye reconnaître que à sa carrière campagne est le 31 tu le 2 août le 31 juillet tu le 2 août tant que tu l'as qui s'est dit c'est mobile nanga mabe beaucoup de personnes nanga papa mobile nanga pardon n'a pas beaucoup kilo nanga pardon et on te le voit ma connaît bakata to yeti là c'est to expliquer est-ce que vous croyez que maman avec tout le respect que je vous dois naboyi ma campagne il faut te samer mboka na biso lelo ko bongola kaka na kosamba mitema biso ko bongola kaka na kosamba amen papa c'est so côté na église to côté na campagne ba ko sala quelque part solution de yangwana et pesa ka motema pio tango za na ba problème kawana pona ko pelisa te meto yaka pona ko boma moto no eza de kamuto ba no rappeler sous que ateka ki 15 minutes mais ce qui est plus grave papa ba sopela na kipa bo kilo ko tuna ba bokelinga mai ba bilamba so biso to yeboye nyonso wana yebisaki biso papa yango biso toye yango mobali nanga yebisaki ko dès le début que toye po tosenga mwasi no pardon a comprendre ki te biso faut tozwa solution il faut avouer et à moitié pardon amen papa Gabriel bonjour papa bonjour papa mais peut-être papa invitation te papa faut à la paix kasi bande ezala boye nzambe azwa lokumu obanga epamba nzambe azwa lokumu mama tellement oyo obukanga mopende abuko nini il faut avouer ta moitié pardon Eta yeba pe kotanga te vanda na yo aba oyebi kotanga motalaki te na ekoba pesaki bato dendo silaki te papa babito boma moto papa papa ozala ta matamachoni umilaka te na moto yo ndika yango balumatu te papa lelo akolambela ya bien vraiment oyo lingaka alamba ya mabundi wa ya mabundi ok merci papa mais papa pesi so suite notre ozala oh nakuza eza combien eza ebandi le 31 juillet au 2 août ngai nakuza stade de Martyrs et bana 14 enya le day ici le 31 mois été oh papa comment aller le mbongo suka sanza oh mais kaso non papa il faut si ça mwana Yesu obana pe mwana Yesu c'est ça le 31 ya si les deux faut ça alléluia amen te to yebisaki te nyonso te na yebisaki tango sali nzela na yo ngano sexote donc yo zumuna ngaso bana mapapa na yo yango te nani yo kasenga na oyeba ngote ono so bamona ka yo ba diesola bamona ka yo ba marusko bamona ka yo bambuta metro bamona ka yo na mwasi na ngai papa so ngale na zo sala mwasi no bongo yo sepela mais mwasi no nino zo banga mwasi o ngazo ibate nani wana yo balate yebisanga mwasi no nani kutuma mama balate yebi Gabriel te na yebi Ange Gabriel na yebi te Gabriel wana donc on se tourne ngaso donc Gabriel ozo wanga na polani na lobi na yebi ka Ange Gabriel wana ya mwasi na ona yebi te papa bozanga na sonia somoni mwasi ya moto mobali abongisi ye yo komi kolanda ye yo na mwasi mwaza fatigué mwasi naza bien te koseka te ngai na koseka te mwasi nanga fatigué koseka te ngai na fatigué bongo yo so oza fatigué desko mwasi na so nyaliba ndeso ndeni seke boa fatigué seke oyebi ye alobi na yebi ye te oyebi ye malembe te oyoki malembe munene olobi yango elo te nabisi respecté na na nzela na ngai nazokende naketa mwana na ngai Jordini Kasa auti na midi aza na yolo awa donc tika ngai nakenda malembe songo osimbanga mpe kobeba
eloko te yo eloko te eloko te libumwana tu même yani mosa bote alobi na osomanga te homme de vieillard nakobanga ote nga nakobanga te nayebi soki abomi kosimba te nabuka mosika na nga balula mabe nakobenda brouwe sima na kenda yo kopunda na nga yo makoko na yo na tobetana alobona nalinga be mosolo na nko epui na kosika pete sikoyo ça va ok namoni ndenge okoma okende bapriere nga nde mpe makambo yango bapriere nzambe asali grâce ke okomi lelo bien yango ozomona ngai mamano nateyaka Judith Folo livre d'or Clarisse Kachama nateya bango Marlène Ayikefi ya catalogue nateya bango nyonso wana omoni nde bozokende na baeglise bajeune fille baniyakela bozokende na bango église ozomona teke ezosala bien nga lelo nde naza bonga mama na yo esalinga mpe sikoyo malamu parce que nozwa mpe temps ya kovoyage mpo namandaki kokoka kovoyage te ntango motu wana manda kobimela wana okoka te sikoyo na minute oyo nase nabimisi nini visa na nga bapenga visa ya Braza nazokende Braza nakutana na ba Alain Dolo na Brazzaville ebongo nake Point Noir nakutani mpe na ba Dasiva Ilunga nakutani mpe lisusu na ba Malcolm X donc baza wana mpona koyambanga mpona masolo mo ifale toswana bango ozomona maman nabosani okoma mpe point nord na mama nozokata na bino na point nord naokoma point nord omosi okomi na point nord oyo mwa klase na biso toprésentant nene wana na 6e Bénédicte motefu apembe wa misu so okomi kuna yebiseli ye nakomi bien parce que ezali koselamante andobenganga trop mama nakoyebise so nga mpe nazongi mbala nsima mpe moi congé mon boy toqué no pour des semaines na obsenga ngere papa abino oh mon chéri l'autre il nous zoga sur le terre aussi allez tia qui est à la cuisine pour nous zoga sur le terre non zoga yo zoga oderte non yo ko de ba tu veux faire dans la cuisine c'est comme on est à l'aise ko ba so na mama ça qui bien o ka ta mona sentiment na mama papa zoga oderte ya l'autre papa o tike na mboso ni du matin je sais. Oui. Barata. Oui, chérie. Je crois bien harmonie comme alelo, il y a foi na biso. On a na bana parce que tout est ma kamanza mbele koso. Harmonie obstos vision na biso ils assurer ba camarade na kalate. Nazo ba point boye pona nini. Omon amina ya yaka Gabriel. Pona ngai ya partir lelo. Couper par relation na nkona ki soni deva batawuti poto fina bwilo ayaki na mwana Gladys Ilondo baye ami o nani Ardi Luanda waza na point noir Ardi Luanda petit frère na Ardi Luanda mobala Aisha what oyibi watamana leki mayala tenga bande ko ne bona yeba bango te na présence ta bango Gabriel Soba na mibali bazo beta ye na nzela est-ce que mutabonga koza camarade na bi à partir lelo na mona ya tama koni soate jour na mona ye awa ibakata yo mo koza responsable pour na ko agir mal na nité réputation son ndako beba ok ngana zanga na problème te parce que ngana yebi pe ba problème bango bazanga ngona mobali na yete mobali dento solo na ye je n'ai expliqué ngani nyonso to Mone Jonathan, ntaka zana, ntaka lingi suste. Ah bon? Oui, ntaka lingi suste. Tu vas lingi te score. Na information na plus information pe lendo. Gabriel za suna ndaka ntaka la te. C'est vrai. Ba za kamani yebi yo yebi information tika za ndaka ntaka la te. Kana yebi na ngai te, ngai Gabriel ye awa. Ayaki lobby, so na bosente ayaki lobby, oto saki ngana e programme tant to sisi ba prière oto saki na ngwa kizamina, tant to sisi nga bibona on ose la prière ici là comme ça na kende Paul Noir parce que bibi shibitemo. Zaki na posa ngana koma kuna po ya so kende bamboko akende soka ye nazo ba marchandise mona ya ngwa binanga bon et ça peut bien ngape to ke nonzela moko. Yo voyage kateka moko na mema na voyage. Oyebisi ya jonyo ata na yebisi ete mais ayebi de na betelaki déjà basolo ke na on ngana voyager. Ngabe que ça va nzoka nde azoko sa yo
Ça va nous couper quand tu es violette. C'est papa est bête tout Pour la paix. Aïe, bête, papa est bête tout ya. Aïe, bête. Donc, tu sais quoi, il y a un homme qui est. D'accord, hein. À quoi le temps la kinde. N'allez qui n'a pas été pardon. Allez, tu vas voyer la ngabe, la quitter. So ba wana kwa sacrifier. Obi kina ukisa ngwabini. Mbali ni mwa utaka ngolae. Babuta ni mwana mtakimisi na ngola. Una piba koma una baboya. Magamu Marius goya monaki. Oh. Somba sus. Leo tu soba metro makeno. Ya? Tu bela na kizu wala. Buta metro makeno. Bon appétit. Merci. Merci papa. Tout juste là papa fait. Quoi ma chère là? Papa qu'est-ce que papa y a besoin de liater? Mais boye bibi qui va sonner papa yate. Hein? Papa, ils allaient donc oyo aza pembeni kuna zimuna katondi pasi eza na mboko oyo oyo ezolia mosuli bo ezoswa mosuli papa nde omoni baza bapaya lokumu baza bapaya oyo koyo kolobaka bango bongo te mais ye esi aya kopesa fardi ya courant wa papa eza tozwaka na nyonga 4 mois yo te oyo baza bapaya na nga baye oyo oluka komona lelo yango baye komise représente pa na yo oyo camarade na ye dadi kitambala mobali na ngai moko ye oyo ya Johnny. Papa, eza mai na yo te papa. Donc tu peux ça papa mai. Merci papa. Oyo lobi kamara ni dadi di kamara yewe. Ye wana. Bokilo nde Johnny yewe. Chakala. Chakala na yoka kana yoka kati. Mukolo biso telefone zo sona Johnny Chakala, Johnny Chakala. Papa. Omoni ti bokoti na lupango oyo. Na ndako oyo. Ngana bimisi mbongo mena lie na no tebi ne bolie. Na linga yiba makanisa binu za nini. Tala tusali boye. Papa sio ngaba ko sokola maboko. Ofandi nao. Eza passage omona ndenge na biso za coutume. Eza coutume. Toza na pesi ba luzitu na yoka bango. Na kanisa boy ne koloba boy ko ya mabino. Papa mone na melino mo. Yozo lia mingi, tika mutalie te aloba. Non papa mais il y a un responsable de mobile ngaza minae on a joué parole pour il y a consacré semba mona bokilute. Merci papa na no pesi biso passage. Toza ba aventurier. Donc zo mona Johnny Tsakala babuta masisi. Ya liboso mbuta metro makengo. Marius Nkoy, ya za 3e. Johnny Tsakala. Bako nyonso na babala. Yepe. Kontenika ya makamba pa na basi ya kisasa baki no aluko ya solo ya bien. Muteme betaki asepelaki na mama. Tuli kokota na fenêtre te. O to sala ba manèvre to so taka mire no. Yo yeba biso biso to yeba. Mabeto mala. Wana na sepeli. Mais loko na komona mabe. Na pesi bo yeba na papa, papa pa yeba bino. Bino boyebi na mipanzi na fufu avant papa. Mais ça m'a bêté. C'est ça la nourriture pour la santé. Na ko sepela ndenge yo lobi. Na yoka pe papa yemoko. Makanisi pona mwana nga ezali na yoki. Je vous félicite mes enfants. Boza bana. Ngayo zo mona vie de leur oyo. Vonga yeba mavonga ye ya musique wa betaka musicien madame na ngai. Marie Louisa, tia koma mwasa wendo. Tu bote bana mwambe. Papa. Même aux hommes na mwindo yo. Bon, na azaka ka mwana mais na mona ko les azemi ko kosela. Papa tika makambo. Mais ko bino boyena nzela. Papa ya bazawa loba makambo c'est important ya minicho ah. Na mona popo ndima ngapi na liaka popo ndima maloba na ngai. Bon papa, ngata tata ya mwasa yo yeyo. Na yoka yo. Merci papa. Neka dade auto loba. Donc ce to yaki a to boy ko kota na fenêtre. To boy ko kota na ba claustra. To linga na linga mwana yo. Donc na besoin le boko na ye. Nous avons besoin vraiment na bala eto zranda ku mungu papa. Ya wana linga ki yo yeba biso, biso beto yeba yo. Papa to ba ventilité to yo sala pena jeté. Donc na linga to kene mulai te papa. Sangana na banoko na ye beaucoup na bosala nga facture. So botine nga facture nga na ko honorer na pesi biloko na nga puis na juillet to sali elibala na biso na kene na katanda kuna.
Et puis, pour amener ça la facture, papa, je crois que lobby, je l'ai envoyé à mon candidat, na coutume, il y a une lettre, on a reçu la facture, n'a moi quelque chose na carte. Voilà. Ah, merci. Merci, papa. Ngala papa. Mais na base, on sait qu'on est mon Congo, hein? Oui, voilà. Na biso ba Congo, pouvoir ya bani za pas banoko. Na kubenga noko na yeye azana na kimbateke. Ntwani toko si basi kindongo ba kuya tokusona na bango. Mais hello na mona na kukanga bolobi ko zalo kutate. Mais na moni moi le kuta mo kie. Ke papa to yeka ka to senga mwana bino le boko. Papa bana bi lingana na ndibite ko kusenga le boko. Pondinga bi maratongo yaka pokwa. Izaka na luboko pa mote. Donc Nzambe aza moto oyo asalaka na vie ya bato. Ndenge lelo Nzambe akamati mobali atindeli mobali wana Josari wana. Iza Nzambe te. Faut kokota na mabondeli, kosambilaka, kosala ba jeune ya prière, kokota mabondeli butu usu bondela. Tala ndeko na yo soki awuti na poto asala kisasa wa Anastasia Loa. Ukumona yena mobali na ye David Mayingila. Lusambu bato basako tuna poto basa kusambila bongo biso wana na kisasa watu kusambila te. Anastasia Loa basa kusambila ba Aisata Mogrosso. Ilamba ne lamba. Akutika na Hollande kuna suka ye kisasa wa Lusambu. Mama Ngolwanu yena kwiti masanga na lali boyile zuka uze kuyemba yimba na chambre banzembu ya kala pe aji na yote banzembu ngala kuyemba ya huyu zo yemba na Leopold Vili uzalaka pe banzembu nyoso Leopold Vili yo yebi yango Mamba Josari comme belle sangam masanga te na koma na ngata boy parce que na lembi mobala liboso ya kia balanga dadi fundu mutu malamu oza na France oboyi mo mbala bata malamu kuta zaki ke Josari siko Josari oyo linga kia Kinshasa tabu so ba salanga ozomona papa na lembi na mamba Josari te fuza na lokola moi so yo azaka na Bible Isaac Isaac moi si papa te nani Jacob azaki moi si ah nani oyo nani Simon nazalaki mwasi moko ya makasi mulende na Nzambe Simon ye mwa ye asa kuteya musango malamu wana ezalaki basi ya Bible biso tango na bango na tango na biso eza ndemo te papa yo kasi na tango toza vraiment nga mobala osanga ba vantire bebe nga pina vanda kana tala kina sela kakai te papa je sais ba vantire le kitro yo sozo moneka bo kilo malamu ya likambute lukele mwasi mususu na famille na bino pesa nga je sais na lembi na lingi na ngali suti so tuliane je sais yo yuzo boya wana tuliane siko so je sais arrêter de te fina biso mo bezala kana maboka je sais benga naza mwasi garçon nani Damien Mupanga le grand checker au Maroc aza Kinshasa azoluka ngakutu yo kanti $10 bakabela ke joana zaki moi et puis Damien Mupanga ya wuzu nyoko na je sais so comme mangata Maroc na ke kuna na lukinze na ngana koti ata Espagne na koti na ngaya ke luka mbala malamu benga Blanchard Kilombo luba papa lubie na boyi na komi kuboya Josari siko lelo akulia nini luka Blanchard Kilombo ndikuna yo so yakusuangai asungai oyo komi kuboya mubali likoloka bale so moko boyi tena te yes azosala makambo ebele papa ya mabe oyo yebi ya solo na oyebisa yo na okambe na tambela ka deja Nzambe na wana Shomela bopwa mino kosa bopwa mino sholo mola bambungo Olga ya misho lelo na mbongo peso te masanga pardon na lelo te ngamo peso te mto pesa yango Pangama oti Rwanda. Mais Pangama. J'ai mis Maïlor ya, j'ai mis Maïlor bana ina mbai na ipa pinzeza. Merci vi Pangama. Oti Rwanda. Nabia. Yasi lo bamba mutabo na tante ya pesa nga 12 ya za to le 12 comment ça comme ça 12 15 wa za mutasona ngona. Na mabe. Darbogar ko to na ngabo eponi ya na précité. Merci. Na la posala bisu mama. Peut-être you no comprendre mais
Ozane na Ya Micho, pardon. Dane Tu na ye, pardon, tu la suis na ye na pressé. Attends, et combien de temps on a mêlé trop? On a mêlé fort. Bah, tu veux voir peut-être que yo. Bah, ya no. N'a pas papa mon maman monté. Kasuro. Bénéfice sona. Jamais que banda. Bénéfice sona. Et ya bolingo. Et ya makamangana. Poni. Moi, na kai mutema fort. Fort. Na sepe ba analyse tete, ya quand même, ya passable. Yo papa mususu, maman mususu. Ngabe papa mususu, maman mususu to kote. Nga. Fais ça bolingo. Oh, kata sonte pour le moment. Bakuti no tela nga. O tela nga bakuti. O bakuti o tela nga. Ya Micho. La be mo Micho. ozotanga tala ndenge sopi yo ya buyi buka isimbi na ombala moko batiri wa yibite siko ya buyi isimbi na tala ndenge isimbi te la pêche autorisation la pêche autorisation